reconnaissance à bon amour Nzambe. Navinayo. Abba, papa, motema nanga. Etondi sami na posa nayo Abba, papa, molimo nanga. Ezo gangai Goluka, yo chante avec moi. Golu. Alléluia, Jésus. Kotango, lana yo. Kolana yo. Lana yo. Mateo. Kogu. Tikana kumamela yo na après-midi, oh Yesu. Oluka yo. Kotambo na baba. Kolano yo. Koguma mele kina aba papa aba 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 papa aba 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 papa motema itondi sami na posa ayoe aba papa molimo ihezo gamba goluka yo samba vina olana yo nana kole bate koguma belayo sina pomo oluka yo kodambo sabona yo osamo te olana yo Melayo sina pomo aba papa aba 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 sama vina aba soma motema nayo ilala lokajaba telemesika ozali zwa biblia na yo tolingi totanga maloba na tozotanga verset moko eza na Jean 8 36. Jean 8 36. Oya zuya koko tangela biso sinote tokoki kotanga. Si donc les fils vous affranchissent, vous serez réellement libres. Amen. Nazo répéter parce que nayoki ke batu bayoki te. Si donc les fils vous affranchissent, vous serez réellement libres. Amen. Est-ce que tokoki ko betele liloba na Nzambe mabo? Soki mwana mutu akangoli yo okotikala ya solo mutu ya bosomi okotikala libre. Tozana interprète na biso ya lingala alobaka bien. Alobi mutu ya bosomi libre totalement, vous serez réellement libre. Est-ce que ba franchi baza awa? Est-ce que batu oyo nkolo abikisi baza awa?
Bible ezoloba ke soki mwana moto akangoli yo à faire sauter yo de l'autre côté. Vous êtes sous esclave, vous serez réellement libre. Amen. Zambazwa lokum. Yende tozo pesa merci mingi parce que aza souverain notre Dieu. Souveraineté na ye emonisa milelo. Nandenga sala ka sélection na ye azanzam. Topesi merci. Topesi lisusu basali na nzambe ba onyoso baza katikati na biso merci mingi pona présence na bango. Topesi Saint-Esprit oya la musiyo ala musinga merci d'abord. Amen. Nde tozongi na basali na nzambe. Nakati na bango tozomona apôtre Suzanne Van Nyembo. Est-ce que akoki kotelema bana na nzambe bamona Mama Taborlok, Mama ICPC. Amen. Na tangu to salaki intercession ya makambo ya mboka awa soki azalaka sa mikomeli tolingi topesa ye akamba etape wana. Mais lokola azalaki na embouteillage akangamaki zamba pambolo yo mosali na nzambe yango nde to lekaki esika wani azotelemela église munene la grâce divine nzamba ye kobenga ye lisusu pona makambo ya mboko to vandi na yo juste pour l'intercession. Amen. Ceux qui ont participé un jour. Nakati na biso to moni tata moko a telemi balobi epa ya pasteur à champ libre. C'était un apôtre oya telema ki azoyemba. Natango bazo benga champ libre mutu nyonso mutu mususu avandi alobi nakende ko telema na yemba. Mais apôtre a telema ki azoyemba. Parce que ayebi nani ye andimela. Est-ce que tokoki ko telemisa apôtre Vicky Chibenji? Poto beta maboko tozongisa lokumwe panzambe na ye. Amen. Natangu ya azoyemba ngana zo wate ngana zo mona ka école des ambassadeurs. Na mona ka banzemu to bandeki nango na école des ambassadeurs. Oui, le Seigneur est bon. Oui, le Seigneur est bon. Il nous attend là-haut. Aux azam. Amen. Ceux qui peuvent basali na nzambe baza katikati na biso oyo biso miso na biso emonite bako ki kote le mesika bazali ba o baza ba loin de Dieu bako kote le ma po toko misanzambe na biso. Gloire au Seigneur. Zamba pambola ba pasteur ba apôtre. Gloire à Dieu. Zamba na biso amona bino. Amen. Tolobi milulu oyo oto sali mokolo ya lelo eza suka ya sanza ya mibali. Mais to pesi yango kombo tolobi accueillons les mois de la femme. Yoka. Tangu tokozala lobi tokozala na mars na sanza ya misatu. Wana tokobanda koyemba kanzembo tokende boy c'est la mois de la femme na église c'est la mois de la femme papa c'est biso protocole c'est la mois de la femme biso nde tokoteya c'est la mois de la femme biso nde tokosa c'est la mois de la femme. Mais est-ce que ba mingi kati na biso ba comprendre makambo et que c'est mois de la femme et utiwab tozo accueillir mois de la femme en bonté tozo komisa nzambe. Parce que la Bible vient de nous dire, si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Zugande sanza
ya basi, mois de la femme, otolinki koyamba, otozana kati ya koyamba ya kokumisa Nzambe awa. Ezo tire origine nango. En tout cas, Nzambe apambola yo mwasi. Te, nalobi, Nzambe apambola yo mwasi. Parce que okeseni na basi wana te. Ba oyo monde entier ba déclarer lelo mois de la femme. Okeseni na bango te. Parce que tu es une femme bonheur. Amen. Et ça li solo oye bandaki na mwandambu ya basi. E bandelaki wapi na mboka ya Ris. Et ça la basi o bazalaki les femmes socialistes balobi tozo manifester. Bisope tozabasi. Mais comment ba droit na biso eza bafoué? Donc il faut totalement to manifester. Et c'était quand? C'était en 1910. Nde esika sanza oyo tozoya ko célébrer na yo nanga ezalanga tobotama nanuti. Amen. Ce qui oza mwana ya 1910 yo oso botama. Mais na 1910 dernier dimanche ya mois ya février nde sika makambongo nazo yebiselelo ebanda. Ezaki na basi lokola yo batelemi balobi te droit na biso ya basi ekozala bafouete. Il faut to réclamer bakeseni na yo te. Mais biso na kati ya Christ akei kopundela biso alongeli biso a rendre biso libre. Basi ba yoki ndani. Amen. Mouvement Oyo a été lancé en Ris par les femmes socialistes. C'était les journées des ouvriers de Ris. C'était dans le cadre des mouvements de la paix. Et tant que basi bazo réclamer paix wana, tant que tozo zonga sima tozo mona que c'était avant première guerre mondiale. Mais basi wana batelemi, basali mouvement wana dans le cadre de la paix. Batelemi balobi non. Trop c'est trop. Nous devons manifester. Moi si nazo yebiso yo ke katina Christ oza réellement libre. Yango to sangani poto kumiseye parce que il nous a libérés. Nous sommes réellement libres. Mais ezetena ba papa bolimbisi parce que tozo accueillir mois de la femme. Ezetena mobali moko atelemaki alobi non. Basina bundela bango, basina lobela bango. Non, c'était les femmes ouvriers, basangani balobi, toko telemisa mouvement a. Comment biso toko zala to sala musala? Ata tozo sala musala moko. Amen. Ata babandaki ko sala musala moko, mais droit ya mwasi ezalaki bafoué. Ceux qui bako futa li futi. Ceux qui plus wana bako futa mobile 50. Moi si bako futa ye 20, pas même 25. Bako futa ye 20. Donc salaire ya moi c'est zalaki na c'est par rapport ya mobile. Ba siwana babanda ki ko sala balobi non. Nous devons manifester quand même. Makambo yo so mona liboso na yo eza normal one. Laisse-moi te dire que c'est anormal. Tangu yo zala miso ya komona likambo kotomboka te ekotika la bongo. Mais ezana ndambu ya basi batomboki lelo na yo nanga monde entier tozo célébrer la mois de la femme. La journée internationale. Le 8 mars, journée internationale
de la femme. Mais ils ont un dambu ya basi pamba. Ndeba telemaki. Makambo yo zo mona normal. Ils ont anormal. Mais ceux qui ont pensé à candidater, pasteur Atinda, bobo to sambela, to sala boy. Maman, oyo wana oyo monaka, eza yango te. Mais zo kande, tu es réellement libre. C'était dans le cadre des mouvements pour la paix avant les premières guerres mondiales. Et c'est là où les femmes russes ont marqué leur journée internationale. Arrivé en 1913, dernier dimanche du mois de février, toujours les femmes russes organisaient des assemblées clandestines. C'était un nouveau départ. Le bananga un nouveau départ. Oui, parce que nakati na Yesu, tangu muntu andimi Yesu, azobanda bomo ya stika. Mais basi wana, 1913, un nouveau départ pour Nabango. Basangani, basali réunion, balobi, ce n'est pas normal. Comment toza biso nyonso tozo travailler na ye? Ya zo toucher 50. Mais ngana zo toucher 20, pas même 25. Parce que babande ko futa bango ata moitié te na sepenza. Parce que bazabas. Naso ye biso ke oza esclave te, ozaka esclave ya Yesu. Et en 1913, balobi sikoyo tozo manifester. Liboso balobi non, on va manifester pour la paix. Avant la Première Guerre mondiale. Après en 1913, entre 1913 et 1914, batelemi siko balobi sikoyo. Il faut totelema pour toloba na monde entier et yoka biso sikoyo. Ceux qui risquent basi ba yoki biso, il faut monde entier et yoka biso. Femme bonheur, tu es une femme bonheur du monde. Eh, moi tu me vois yebisanga atana na end. Ce que lingi kota la sanza, olingi ko mona étoile, okota la kaka likolo. Yo ba kota la yo kaka likolo, tango yo komi découvrir. Mais ce qu'on me découvrir était okotika la kaka, o baluka kaka. Basi wana soki batele makate, na yo nangai. Tolingi to sala te journée internationale de la femme. Le 8 mars. Telle journée ango. Et puis si biso mumbongo. Tina awa na Congo. Moi sinon so kendesine. Ba papa bazo kendesine. Bazo préparer le 8 mars. Mois de la femme. 8 mars, mois de la femme. Et belé bateke hein. Parce que basimoko ba manifester. Natangu yo zo mona makambo eza anormal. Normal na kati na bombo na yo. Et toujours les femmes risques organisent des rassemblements clandestins. C'était un nouveau départ. Lutte pour les droits de la femme. Ya liboso tango basolola ki balobi non, on doit arrêter les guerres. Et zo banda avant Première Guerre mondiale, bango basangani déjà pour la paix. Et siko tango baye ko sangana na 1913, c'était maintenant pour réclamer les droits de la femme. Ba oyo les inégalités par rapport aux hommes, c'est-à-dire entre hommes et femmes, il y avait beaucoup de différences. Oko vanda na mobali na yo boyeti. Ezana ba ensemble mususu etikaliti sikoyo. Menaris na tango wana obimi boye na mobali te esalema te. Esa kaka ye liboso yo sima ozolanda ye. Omemeli ye pe basaki. Me ye azana maboko ya komema te. Ezala ki
makambo ebele basi bazonyokwama nde basi décidé balobi non trop c'est trop les droits des femmes mais en Christ il nous a tout donné les intégralités autonomes. Moi, si azalaki na makoki ya koloba lelo ke nazo sala réunion ndenge tozo sala boy et salamité. Moi, s'il faut à dépendre toujours. Or que ngolo na biso alongoli biso na vie ya dépendance. Na kati na tangu wana na ba droit o basi babandaki ko réclamer. Babandaki ko réclamer lisusu les droits civiques. Moi, si azalaki na droit te ya ko sala ko participer na vote. Vote tozo voter na yo nanga o. O tolobi ke tokende na vote, voter vert. Attends voter vert mais to voter quand même. Nani monto abotami na voter vert. To voter qui quand même. Mais dans les temps, na so yebisa yo ke moi si azalaki na droit ya vote te. Parmi ba makambo babandaki ko réclamer na 1913. Il n'y avait pas. Moi, si azalaki na droit te, quelqu'un de kosa la politique te. Moi, si azalaki na droit te, ndenge na so yebisa bino ki azo telema na makambo ya mboka te. Basi ba telema, basi révolté. Po baluka oyo ezali droit na bango. E baye ko pesa ngo kombo en 1911, babenki ango Wikipedia. Ezana ya barisi siko na koyebiso ndingi. Amen. Tangu femme du monde akokoma na risa ko memela yo réponse à Wikipedia. Amen. Na tangu wana ya Wikipédia, il y avait 1 million de femmes qui ont commencé à manifester en Europe et ils ont payé les prix. 1 million de femmes, 1 million, nazoloba 100 personnes, mais 1 million de femmes. Bango ba yoki, basi ya resi kuna ba manifester. Bongo biso na France totikali. Parce que na France na tangu wana pe ezalaki mwana ya 14 ans akei libal. Bazalaki na droit. Mais lelo et comme droit de l'enfant. Alléluia. Zamba pambola biso. Po ezana basi babunda po na biso. Yope il faut obunda. Na kati na Yesu. Kobunda lisusu libanda te. Parce que makila oye sopanaki pona basi wana 1 million tango ba manifester ba côté libango ba bomi mwandambo. Ils ont payé leur vie. Wikipédia. Ata bomi tokotika te. Ti mwasi akozala libéré. Makambo yozo bika siko yozo loba. Nazo kende ngai pe na ko sala oyo. Nazo yebiso ke eza na basi basala ngo poyo okoma oyo ozali lelo. Parce que ba oyo ba yoki nazo kamwa ce que omoni mwasi auti na Paris aye kote ya biso nyoso tokei. Mais biso tokokende kote bango mokolo nini. Eza makambo zo révolté. Et tango ba oyo ba yoki ke batu ya risque ba se révolter kuna na Europe. Va se unir. 1 million de femmes va matina nzela va keko manifester pour les droits de la femme. Moi ça l'était azwazemi tangu ya lingi. Et ça te que moi ça aide kaka pona ko bote te. Mais na tangu wana ozana droit te. Wikipédia. Balobire papa c'est tika la ka bon. Et le mouvement d'élite féminine et pensant na continent Mobimba, Europe,
Amérique en 1913, 1914. Les femmes américaines pe ba yoki ke Europe kuna ba manifester ba se manifester pe bango. Yango ba ye ko vanda bango nyonso mouvement esangani. Tant mouvement esangani nde balobi, on doit trouver maintenant jour précis. Otoko banda ko manifester et otoko banda biso nyonso ko honorer jour wana. Ezala na Russie, ezala na Europe, ezala na Amérique, na cadre ya mouvement pacifique. On avait publié les dates de le 8 mars comme journée internationale de la femme pour la paix. Moi, si yo bengami kaka po pesa kimia. Kanga ba date oyo. Le 2 mars, c'était en France. Basi ya Autriche pe bayoki. Bango batelemaki le 9 mars. Ba Allemand, côté ya Pays-Bas. Bango baye côté le 12 mars. Les pays de l'Est. Bango batelemi le 8 mars. Et en 1945, Siko Yonde, monde entier, babandi ko manifester. Les femmes italiennes, bangonde batikala ki na sima, baye kote le mape na suka. Baye kokuta basi batie date oyo ya le 8 mars. Pour nani? Parce que les femmes n'avaient pas le droit de voter. Les femmes n'avaient pas le droit de travailler. Dans les domaines politiques, non. Mais si elles travaillent, elles ne pouvaient pas toucher les mêmes salaires que les hommes, non. Son salaire était toujours réduit. Femme n'avait aucun mot à dire. Ceux qui balobi vende au vende, télémo au télémi. Mobile à côté au télémi au tikeli place. Te, bongo te. Asazambeko abondela bisokala makambo nga nazo yebisa yo jusqu'à ce jour tina ndenge tozoloba na yo aw baso batikala na salaire ya se mais quand même côté mususu baza développé baza libéré baza kaka les femmes israélites ce qu'on continue à Israël. Bakoye biso que c'est deuxième salaire ils ont secondé maison parce que la femme c'est une aide. Le col a aide salaire naye ils a considéré le col le deuxième salaire nandako boye bazo kitisaye côté wana ba femme israélite tango bazo betela ngali solo wana na lo bien bango bien ba garder nzambe. Mais ceux qui ont armée, ceux qui ont armée, ceux qui l'État n'a pas encore lobby les loyoke, tous en a posé à 5 000, basimbi biso quelque part. Ceux qui ont bimi 10 000, il y a que 6 000 les aïe à bas, 4 000 les aïe à mi-bail. Na kat na armée bakota penza. Ceux qui ont misé na bango. Okokuta na basi parce que c'est obligatoire que ceux qui ont 18 ans kota na misé obimi misé okeya armée et ngo zo kota na misé omoni kama makambo ba mususu basala omoni makambo basala ba oya yo et tango zo kota na armée ozo kota na décision et basi bazwa décision ya kokota na armée plus que na misala mususu na Israël. Malgré ça, bafutaka bango salaire mogoti. Ya bango ezalaka moins réduit, ezali susu réduit lokola ya batu ya risité, mais moins réduit. Tango totuni ba yebisi biso, wana tokendaki na papa na ngande totuni ba yebisi biso, c'est parce que c'est considéré toujours comme deuxième salaire dans la maison. Amen. Makambo eza ebele, oye leki, obasi ba manifester
Ba réunion eza ebele, mais nazwi quelques lignes. Poto zalana idée. Et le koneni tozo benga sanza ya basi. Journée internationale de la femme, le 8 mars. Bayaki ko vanda, basi ya Autriche, basi ya Allemagne, basi ya Italie, bayaki ko vanda. Nde balobi sikoyo. Topé sa date fixe. Comme ça, to banda pour célébrer jour wana bisonyons. Et tant que to en 1945, des pays de l'Est, na bisonyons au pays to continue na kati ya mouvement. Amen. Sikoyo tozo zonga na Bible. Parce que nous voulons accueillir le mois de la femme. L'église kuna, est-ce que tokozonga kuna? Ezaka basi basangani po basala mapinga nakati na armée. Est-ce que tozo mona ba armée? Ba nakati na armée ezana minoko boni nazolo baka armée na biso ya Congo awa. Tozana batu ya Este, tozana batu ya Bakongo, tozana batu ya Baluba, tozana batu ya partout. Va former une armée. Femme bonheur, c'est une armée. La Bible dit, une armée s'élève. Yo pe kota na armée wana. Attends, on a l'église na yo. Ozui engagement. Et kenga na tikali femme bonheur. Ça le la paix. Makambu ya femme bonheur. Programme ya femme bonheur. Amen. Ozolanda yango. Ce que olingi kozonga na église na yo ozongi. Ce que monique na femme bonheur nzambe pe azo sunganga. Parce que ako sunga yo. Parce que ako sunga yo. Parce que ako balisa yo. Parce que ako botisa yo. Olobi peke na tikali na femme bonheur. Oza libre. C'est pour la liberté que Christ nous a affranchis. Yoka. Toye poto vide ba église ya batute. Tozana posa na bango. Yango tina toyambi sanza oyo boye nakati ya louange et adoration dans les mêmes mois tokozala na réunion ya couple katikati na oyesika. Eza le 7 mars tozana réunion ya couple. Tozana ba pasteur na biso mingi tokozala na bango a. Amen. Et ba pasteur wana bakoloba liloba pona femme bonheur akende liboso. Femme bonheur ayako sala église te ayako sala nde ministère. Femme bonheur azana église na ye dimanche na kokende na église nanga. Mais samedi naza awa na ministère ya femme bonheur. Bozo yokanga. Femme bonheur azana église na ye. Omoni ndenge tozoloba ke central. Omoni bano ndenga bazo mema biso bauti kuna Chorale Tabernacle bauti na église foi abondante. Ici. Nde esika ba femme bonheur ndenge tozaboyi biso mibale tosambelaka kuna. Ba mususu bazana ba église na bango. Ba mususu bazana église na bango te église na bango ezande femme bonheur. Samedi tozo adorer Nzambe, tozo kumba melaye, tozo pesa ye ba louange nyonso. Mardi tozo ya Mwatangu muke ya liloba, mwatangu ebele ya mabondel, intercession mardi. Parce que toyebi ke Nzamba sala kanakati ya prière. Nzamba yoka kamwasi. Ce qui basi ya mokili ba se manifester, loi échanger. Bongo siko Nzambe na lola. Tangu yoko telema epai na ye okoloba. Nzamba yoka yote. Nzamba pesa yo mbongo te. Apesa yo bana te. Mobali pete. Akopesa nyonso azanzam. Yoka.
Naebisa ki bino le 8 mars le 28 décembre. Naebisa bino ke na femme bonheur toza na basi. Femme bonheur ndenge toza boy to na basi ebele. So moni mutu azoluka mwasi akobala oyebisa ke ndeka na femme bonheur te o retrouver mwasi ya kitoko ya pe ya bien. Ezande bongo te. Omoni ndenge to bandi boy. To yambi moi de la femme, na louange, na adoration. Amen. Toko suki sa moi de la femme, na célébration munene ya mariage aw. Femme bonheur azo balisa ko. Amen. Femme bonheur azo balis. Bon, tangu yo kolinga koya. Yaka na kopesa yo muke na kolakisa yo couple wana ka le 7. Tangu tokozana na ba couple ya ba pasteur, ba couple. Nde na kolakisa yo couple wana. Ba oyo bakobala le 28 mars. Ekozala ka samedi ya ba femme bonheur. Femme bonheur azo stili sa manifestation na ye na kati ya couloir moko. Oyo ezola kisake ya solo réellement eza moi ya basi. Amen. Wabeti ata maboko te wazana kanda. Moninga bali sepela te. Ata réunion yango. Eza réunion de couple. Mais yo femme bonheur obengami oya. Ozala na mobali te yaka na yo. Parce que c'est les femmes bonheur qui organisent. Tango koya le 7 mars. Qui trouve une bonne femme, trouve les bonheurs. Qui trouve une bonne femme, trouve les bonheurs. Qui trouve une bonne femme, trouve les bonheurs. Oh, femme bonheur du monde. Femme bonheur du monde. Moi sinde bato babimelaki. Femme bonheur du monde. Nanzela moi sinde bayebi babimelaki. Femme bonheur du monde. Nanzela moi sinde pasteur babimelaki. Femme bonheur du monde. Nanzela moi sinde babozi bamotamaka. Femme bonheur du monde. Nanzela moi sinde fati ya bimela. Femme bonheur du monde. Nanzela moi sinde fati ya bimela. Femme bonheur du monde. Nanzela moi sinde fati ya botamaki. Femme bonheur du monde. Bolemu ya te ya kamalamu po wazalelo. Femme bonheur du monde. Mama wili ya te ya kamalamu po wazalelo. Femme bonheur du monde. Oh, femme bonheur du monde. Femme bonheur du monde. Ah, femme bonheur du monde. Femme bonheur du monde. Qui trouve une bonne femme, trouve le bonheur. Qui trouve une bonne femme, trouve le bonheur. Qui trouve une bonne femme. Merci. Ok, voilà, ezali nzembo sika o salami pour la femme bonheur du monde. Toye mango bimba na yango na semaine ezoya na manifestation ya couple. Est-ce que vous sepeli nango? Mais pas sûr que sepeli na ontamba pambola yo. Sikoyo tozoyema le Dieu de dessus. C'est lui qui est capable de faire toutes les choses. Azali capable ya kosala nyonso. O ezalaki yase autombola ngo likolo. O ya likolo, il est aussi capable de renverser les choses. Monaka bansi na tango anae. Isaleli ya monaka dongi
na bango wana ntango ya kolona se bango moko ntango ya kolona se bango moko ntango ya mosala se bango moko okei libala mama se yo moko okati bilanga se yo moko mosali mosala se yo moko ikomi na ntango ya kobuka mbile mibaye nzambe abengaki Gideoni elombe na ngai kobanga te elombe na ngai kobanga te kindi na ndako ya midiyanga yo toyoka ndoto ndoto na bango ekota tolande efeti na bango ndoto na bango ekota tolande efeti na bango ndako na bango ekokweya desideso bitumba na bango ekozonga desideso balobaki ekosimba te o desideso balobaki nakobala te desideso nuyali nyasita pindi ebabangongai nuyali nyasita pindi efalme wangu mfalme wa mbinguni baba wanidiza mfalme wa mbinguni msungani wangu talatina kana yembelaka masiyelaka etumukubia bengaka yezabadesidesu baoyo bazalaki osekenga lelo bafukamelinga misapi bashubangai nelongi elelo betelingai maboko monokwelakelaki ngai mabe lelo echange langage basila wakopesa ngai nyonso nakosinga soki nasengi bongo masiya akopesa ngai soki nasengi libala masiya akopesa ngai ata nasengi mwana masiya akopesa ngai ata mayele na kelasi masiya akopesa ngai ata biye ya voyage masiya akopesa ngai talatina ngana yembelaka masiya na ngai yesu desidesu ikolokada tetwa milia ikolokada tetwa milia na vyakumutu vyakula vyakuishi vyakuishi vyakula vyakumutu vyakuishi vyakula vyakumutu timba ibosome zambi wa desidesu timba ibosome zambi wa desidesu sala boy merci pour la yomo todo sala Rain mwana izambi wa desidesu zambi wa desidesu mwana izambi wa desidesu zambi wa desidesu mwana izambi wa desidesu zambi wa desidesu gamolele ubakadi lwa magasa zambi wa desidesu gamolele ubakadi lwa magasa zambi wa desidesu sabulele ubakadi ni mashinge zambi wa desidesu sabulele ubakadi ni mashinge zambi wa desidesu kuna betu ni baba ni ujini zambi zambi wa desidesu kuna betu ni baba ni ujini zambi zambi wa desidesu wate mukumi katena wako upangila bola zambi wa desidesu babulele ubakadi bamwa zambi wa desidesu kulele byabulele basanje langashi yako zambi wa desidesu wa bulele ubakadi ni babagai zambi wa desidesu kulele byabulele basanje langashi yako zambi wa desidesu wangi mwabana si ujini zambi zambi wa desidesu moyo wangi mwabana si ujini zambi zambi wa desidesu wili wangi mwabana si ujini zambi zambi wa desidesu babega baduna shabo babaganga zambi wa desidesu baduna babega baduna shabo babaganga zambi wa desidesu wayo usambe unenu ninuka mwamba kubatoka zambi wa desidesu wayo usambe ubuyi ninuka mwamba kubatoka zambi wa desidesu wayo usambe uwili ninuka mwamba kubatoka zambi wa desidesu zambi mufunda baba mumana kufunda zambi wa desidesu ya zambi ikabwena uli mwakwinyanga zambi wa desidesu ya mulume ukabwena uli mwakwinyanga zambi wa desidesu umabigesa minyana neile ya milena zambi wa desidesu umabulele mu minyana neile ya milena
Sisho na wela umutu mwasefu palo Mubalo kuchibulula Josefu na matuka muluka Salabwe Mulolo Bantu bakumusokulele ubagani bamumilemo Bantu bakumusokulele ubagani bamumilemo Bantu bakubangudulele ubagani bamutisesa Bantu bakubakwangalele ubagani bamutisesa Bakubangashika ubagani bamumilemo Bantu bakumisokulele ubagani bamumilemo Bantu bakubakongulele ubagani bamutisesa Bakukabela mwangalele ubagani bamumilemo Bantu bakukabindalele ubagani bamumilemo Bantu bakumusokulele ubagani bamumilemo Bantu bakumisokulele ubagani bamumilemo Santomboka eloyo bakomi na poto Santomboka eloyo bakomi na poto